Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien-aimé, tozi ba Bible na biso na livre ya Apocalypse chapitre 3. Apocalypse chapitre 3, verset 7 jusqu'à 13. La Bible déclare: écrit à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que dit le Saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Je connais tes œuvres, voici parce que tu as peu de puissance, que tu as gardé ma parole et que tu n'as pas renié mon nom. J'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne peut fermer. Voici, je te donne quelques-uns de ceux de la synagogue de Satan, qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui mentent. Voici, je les ferai venir se prosterner à tes pieds et reconnaître que je t'ai aimé, parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi. Je te garderai aussi à l'ère de la tentation qui va venir sur le monde entier, pour éprouver les habitants de la terre. Je viens bientôt, retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu, et il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu, de la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel, d'auprès de mon Dieu et mon nom nouveau. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Parole de l'Éternel. Bien-aimés, Zambé apambola yo bisika nyonso oyo zwami. Seigneur Jésus a komeli yo na ngai lettre na mokolo ya lelo. Zambe na lola atinde liyo courrier, akome liyo lettre, Bible lobi ete, lettre à l'église de Philadelphie, lelo ezali lettre, place à Philadelphie, otie kombo na yo, kombo ya fami na yo, kombo ya bomo ina yandaku na yo. Seigneur Jésus, azako se présente devant nous, alobi, akomi lettre oy, nani oy akomi yango, le saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, Jésus-Christ de Nazareth, et celui qui ferme, personne n'ouvrira. Bien-aimé Yesu, nous avons déclaré devant nous, Seigneur Jésus, le Saint des Saints, le véritable, le Fils de David, le Roi des Rois, Ayebisio, alobi eteyenda azana fongol. O ya ko kanga, muta ko eko fongola yangote. O ya ko fongola, muta ko eko kanga yangote. Alors bien te, je connais tes œuvres. Voici parce que tu as peu de puissance, que tu as gardé ma parole et que tu n'as pas renié mon nom. Bien aimé, Yesu ayebi yonangai. Ayebi identité na biso, ayebi ba marche, ayebi ba faiblesse na biso, ayebi ba passe, ayebi kozanga, ayebi malade, ayebi situation nyos, oyo zanango. Mais Seigneur Jésus azolo banayo, ete malgré ozana puissance ya mouke, mais o renié ete.
au garder parole na ye. Malgré ozana mbongo te, ozana faiblesse, ozana ma problème, ozana ma kamdenge na ndenge, mais yo au garder toujours parole yansambe, au garder toujours sainteté na yo, au garder toujours fidélité na yo envers l'Éternel, envers le Dieu d'Israël, envers Jésus-Christ de Nazareth, au trahir Yesu te, au boye te, parce que ozasu na puissance te, koza na puissance eza kola ki sanyons, moto azana puissance bakoye ko benga ye moto oyo aza riche azana mbongo ebele azana makambu nyonso azali homme puissant mais maintenant Seigneur Jésus a lobi ozana puissance te mais au garder maloba na ngai o renier ngai te na temps o mokileza koninga de gauche à droite mais yo na ngai to obéir na commandement ya Nzambe to tosi yango lokola yo tosi yango Seigneur Jésus Ayebisio, alobi ete, j'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne peut fermer. Lokola yo bateli mibeko na Nzambe, ozo tambola na crainte na sanctification ya Nzambe, Yesu azo déclaré ete a partir ya moment oyo afongoli porte na yo, atie porte moko liboso na yo, oyo mutu akoyi kokangate, mutu oyo akoyi kotelema, alobi ete na kangi nzela na yo, na kangi vi na yo, na kangi nyoso ya yo, Seigneur Jésus alobi, tant que yo, o garde parole na ye, mutu moko te azana permission, azana autorisation, ya koya devant vi na yo, pe akangela yo nzela, akangela yo porte, az domine likolo na yo. Bien-aimé Seigneur Jésus azolo bana yo nangai. Alobi, voici je te donne quelques-uns de ceux de la synagogue de Satan qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui mentent. Voici je les ferai venir se prosterner à tes pieds et reconnaître que j'étais aimé. Yesu alingi yo, apesi yo pouvoir, apesi yo autorité. Aloba ki na ebandeli ete azali na fongola ya David soki ya kangi moto akoyi kofongola te apesi autorisation wana maintenant alobi ete na apesi yo pe pouvoir wana devant ba porte pe ya ba synagogue ya Satan oza na autorisation oza na pouvoir devant le méchant devant le diable devant ba force invisible bandaku ya banganga bandaku ya ba marabout ya ba magicien oza na autorisation oza na pouvoir liboso ya ba loge ya ba siège satanique oza na pouvoir likolo na bango parce que Seigneur Jésus a pesi yo bokonzi alobi ete oza na pouvoir likolo na bango ya ko dominer likolo na bango ngai Nzambe na kosala ete na kitisa bango baya kino na makolo na yo baya kofuka mela yo ba se prosterner bien-aimé Seigneur Jésus aza le tout puissant aza le Seigneur de Seigneur tango aza ko tombola yo aza ko kitisa banguna na yo akosala ete ba kita baya kofuka mela yo bien-aimé attend moni bango na physique boyete baya na présence na baya kofuka mela yo mais spirituellement zamba élevé yo ete bango ba komi na se na maloba na bango langage ko changer na pouvoir nyoso ba kokoka yo lisusu te parce que okomi ko dominer likolo ya ba puissance na bango ya nguya na bango diable aza sous na permission te ya kosala ba le retour na vie na yo oza na nguya ya kokanga porte na ye oza na nguya ya ko détruire misala na ye oza na nguya ya ko réclamer biloko na ba mema na synagogue e bima parce que oya simba clé à David apesi yo pouvoir likolo na bango apesi yo pe clé wana parce que soki oza na pouvoir ya Jésus oza pe na clé wana soki o telemi na synagogue ya Satan oza na autorisation ya ko ordonner yango e fongwama pe obimisi biloko na yo oza na pouvoir ya ko kanga pe ba porte nyonso ya synagogue ya Satan parce que ozali mwana na Nzambe parce que Yesu ayebi yo parce que Yesu alingi yo alobi parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi je te garderai aussi à l'ère de la tentation qui va venir sur le monde entier pour éprouver les habitants de la terre bien-aimé tentation ekoya ba attaque ekoya
bitumba ekoya, ba problem ekoya, ba maladie ekoya, makambu ndenge na ndenge ekoya, po eya ko prouve biso. Etoko leka na makambu ndenge na ndenge, men zambe na lola za ko rassure yo. Alobi ete, lokola yo garde, maloba na ye, yepe ako garde yo, yepe ako protege fina yo, ako protege ndaku na yo, ako protege destine na yo, avenir na yo, lokola yo ndimi, kotika na kati na makambu na nsambe, oza kotambo lozo banga nsambe, atamo kilimo bimba ekomi renverse, nzambe na lola ako protege yo, pe ako protege libota na yo, paske ya za nsambe, alobi ete azo ya kala mingi te. Yesu azo ya kala mingi te. Seigneur Jésus alobi azo ya kala mingi te. Yonangai to garde oyo to zanango. Ko perdre kondima na yo te. Ko perdre kondima na yo te. Garde oyo zanango. Lobiko oyo Yesu apesi yo. Pouvoir, autorité oyo ya apesi yo. Grâce, faveur oyo ya apesi yo. Garde yango. Parce que tribulation ekoya. Tentation ekoya. Makambo ekozala ebele. Yesu ako protege yo. Me ayebisi yo oyo yo zanango. Kondima na yo wana. Détermination. Bazele na yo zanango. Ko abandone yango te. Ko tika yango te. Simba makasi. Makambu nyonso ya malamu. Oyo zanango. Seigneur Jésus. Alobi ete celui qui vaincra. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Et il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Ce qui est au long nyonso. Ma tentation nyonso. Ma kambu nyonso ya mabe. Oye ko ya. Liboso na biso. Na venir. Oye ko ya. O diable azo prepare contre biso. Yeso le biso ki o longi yango. O zongi simate. O renye ete. O kangami na nzambe wana. Bien aimé. Ozana li futi na yo. Ozana salaire na yo. Ozana couronne na yo. Nzambe na nguya. Alobi ete. Akope sa yo in. Celui qui vaincra. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Zamba kokomi sa yo une colonne. Nakati ya temple ya Nzambe. Likonzi. Nakati ya ndaku ya Nzambe. Okotele mamuta kwe ko kwe isa yo te. Akwe ko renverse yo te. Akoko makombo na ye. Epai na yo. Kombo na Nzambe. Epai na yo. Okobenga mamwa na Nzambe. Bien eme tika ete Nzambe apambola yo. Apambola yo nangai. Oyo tosa ki mibe konyoso ya Nzambe. Oyo renyezi esute. Oyo obeir na voya molimo mosantu. Nzambe apambola yo. Tika ete nyoso yo zanango. Ko garde yango malamu. Ko bebisa yango te. Ko bunga nzela te. Ko zonga susu sima te. Garde confiance na yo. Misu na yo tourne vers l'Éternel des armées. Kangama na Yesu wana. Malgré bitumba, malgré tentation. Yesu akoti kayote. Azana biso elongo. Kasi azako rassure yo. Ete ako zalana yo. Ako abandone yo te. Ako delese yo te. E li boso na yo. Porte nyon se zali polele. Ya banzela ya betude na yo. Ya voyage. Ya misala. Ya vie physique. Ya vie spirituelle. Mo kote. Ako ekote le ma. Sikangana sukaka, yondo swaka releve yoku mama. Molongoli na soni, molongoli na mawa yoku mama. Nako temwanye, ozali nzambe yoku mama. Oza oko zala na bomo inanga Yesu nga nako temwanye yo. Yaya Yesu oyo kaka, mama lelele. Kufande kala Nzoka uye bakinga iutoli Bumu ya mama yoku mama Nakote mwanye Ozali nzambe yoku mama Oza oko zala na bomo inanga Yesu nga nakote mwanye yo Kaya Yesu oyo kata Mama lelele Simba bana yoku mama Molongoli na
mama. Oza okozala na bomoi nanga Yesu nga na kote mwanye yo. Ya Yesu oyo kaka mama lelele.